oseka pa moninga zangi te yebisa biso soki mutu wana aza na bomo ito akufa pa moninga zangi mi yango oseka ngai oh rigen banjuzi batu ye jomoni question na otuna o na biso bato baota l'émission o lokwa match bato balinga bayeba papa wana kenda wapi tomona kete eteli yo soki akufa to aza na hôpital yebisa biso etami yebisa yebisa biso enangi na sakana te yebisa biso akenda ke wapi papa te o ya edi te o eza ringi te yedi yo yebisa nakotikala toujours edingwa bon edingwe azalaki 10 ans passé ti ya lelo ekomi ya tata nango banaki diba mpe nalobi ya posenga baquestion obengisinga tikala masolo wana nabengisi yo mpo toyeba ye edingwe alati alliance kombo ya mwasi ya ya edingwe tuka nakoloba te bosala makasi bobengaki mama edingwe me boluka boyeba siko komona tobenga bamama edingwe trop ye edingwe obala trop tobenga bamama bato kombe tobenga bamama te yo mo pas apocalypse. Comme on il faut confirmer. Comme on a Apocalypse, chapitre 5. Tu continues ma soeur. Mais invité c'est ndenga non yo kabino pe boyo ka eza bloka ye éditer valinga. Voilà ye dinga moto na ngenge. To ebite na ba combat nyonso o obunda. Est-ce que ça na combat moko Edingo va vendre na ndako yemoko penza tala bike combat oh malgré na pola to malgré na gagner ezaki vraiment difficile pour nanga. Eza combat Edingo contre papa contre Puma Noir. Ya mutu markanga penza na motema na ngai. Pena sepela mingi na gagner Puma Noir pe asimiza ya kipoto. Yo o gagner Puma Noir o gagner Papa Wemba. O musicien te Papa Wemba musicien Papa Wemba ya catcher. Ayaki ndeko na ngai meto ya kobunda non na gagnaki papa Wemba te papa Wemba gagnaki ngai ngano ba vérité mais yo koma siko kokomisa nde komba cop na yo donc koma yo mo ebisi mutu yo o gagner nonga mais lokwa ka to bunda no lokwa nga na dia edingwe biye te kama to sa plein na suka to kaboli mbo donc yo ba gagner na yo gagner yo konta ko to yo nde retour ya stade tonda nde ozo intéressé na tuni yo ko tangela nga mutu moka bete nga na Kinshasa yo za do tuna ba question te no oza plateau nanga mokonzi ko saka na ngai te o message ko bana batu e pa na ngai te ngapela ko tuna yo na lobi ngai pe na ko tuna yo oza ngo ringi na ko tuna be motuna yo pour répondre ngai ngo bateka te yo tuna nga yo komina professeur na ngai na komi journaliste okomi professeur na ngai ngabe na li journaliste ozalaka motika yedingo koma mutama kofi na lobi yango ngai pe na li journaliste mokonzi ko saka na ngai te nga moninga na yo te oyoki tika grimoire 16e émission plus mabila asale erreur nenga bingisi ngai aona émission première fois na lika na émission yango nela fanatique na yeme osale asale erreur ndenga bingisi nga na émission na yo teko yano Isaac demande à madame Christelle Mwabilo. Merci. Continuez le solo. Il y a un éding. Et puis il y a des gens qui grimace là, il y a des gens qui na sala ba palala, on mon André a ça en la carte RTG. Voilà, éding moto ngenge. Félicitations malgré boulot non, malgré statut tout le monde il a dit mais il dit vraiment responsable parce que il est annoncé to yambo to qui appelle il y a Dieu merci éding. Ozamo en Belgique. Na minute au talosco éding walongwe kacher azongi papa, ce fa pesa moi un message. Oloba nini importe alors pour maman de yo obi mama ate na rabisa na bino ke edingwe ala na edingwe misatu premier edingwe ona zali kolo ya ring deuxième ring edingwe ona faina baninga nanga troisième edingwe ona na kata libota na kata ndaku nanga na mwasi na ngai donc edingwe ya balabala jamais kokoya na ndaku si edingo ya ndaku jamais koki na balabala edingo ya ring ekoyiko ya na kata ndaku te posuke ya na ndaku ekotinda kengana mwasi na ngai to bana ka ko bunda mikono alors na linga yango te mais félicitations quand même félicitations parce que il a que ça penza ke wana yo salara eza boulot non parce que comme on a ye edingo na ndaku asa vraiment mutu mususu voilà edingo moto na ngenge lelo to que ça fait combien d'années na carrière non depuis edingo ko ma kacherti lelo combien d'années Poto iba ukala yedi. Nkonzi. Oibinga lelo te hein.
na bandi 4 na 72 jusqu'à présent nazosalaka kati na nalembi te naza kaka kobeta te oza makasi te yo oza na confiance ya bakisi no ye di mwa makasi te moto makasi emonana mpo omoni mpe paki omoni mpe motu yo mo omoni mpe amaso mpe mais nalata bapake na nzoto na ngai mpo nazanga nimero ya bakos nalata nazanga nimero ya costume donc yo okota bato yo moni mpe sportif balataka costume si tangela ngai Chic Norris bayaki atolela mbe bon dimanche bongo nani oyo amemaka bibende ngai nakendaka na mema bibende mpo nabebisa nzoto na ngai bote oyo naza na yango nabebisa nzoto na ngai mobebisa de ya nzoto no mpo yo okoma oyo batumbola wazeko oki obunda batumbola karma mpo oki obunda basimba fabrigas do yo okomisana bato matete mpenza de ekomela oyo na bino wana bapeti na nga wazeko mpe peti omeki fabrigas na ye na commune na oyo na ti banderole ekomi commune ya matete omeki wazekwa ndenge moko bapeti na nga matete soko omeki bango ozwi problème na ngai mpo nalinga te batushe bana wana mpo ngai azosala mpo bango bazala bango mpe bazosala mpo vie na bango azala kotushe bango te edingo le plus beau de tous les quartiers olobi yango ngai nayebisi yo te olobi na monoko na yo esali yo bien sentiment vokomanga te wana ye edingo moto na ngenge oyo mpenza avandaka so ye otuna makambo akuti boolambala makala akiti ntunga emo avandi likolo ambambola siko lelo avandi likolo akiti vola edingo moto na ngenge oyobabamosekebikeseko na musike toke kobungisa papa wemba tobungisi bavieux kester tobungisi mwa bato ebele mondire na ndenge tolandaka makambo bamusicien totyaka mwa kache nsima edingo lelo soki okanisa bafrère na ye to bapeti bakatiere oyo batika biso oti lelo edingo esaki mpasi na motema ekozala neti banani mpo mabota na bango mpe baotala solo divie mpona wemba nazalaki fanatique na ye jour moko ati na répétition big john akendaki koménance ye wemba abengi ngai nake mbangu na répétition nagengelaki big john mpe atikaki yo wemba kimia wemba akina kimia me motu nana kokopere na makasi elaki franco elaki madilo bongo moninga moto lelo mokonzi keba na yo vidi nabikeba nali moto akala nakopere na franco tolesani moko nakopere na madilu tolali mbetu moko awana cadre système mpo asala plein na ndule to te nakoki mpe koloba mpe yango te yali secret ya ngai na bango ndenge tolaka kokopere mpo yo okota no na porte normale te tomoni okota na rtg ya na ndenge ya mokongo en tout cas mokonzi makambo mosusu akomoni yango bombaka nabomba ndeni leki na nga kolobaka mingi te anga na journaliste nga leki no te oza leki na nga te tata na yo nani te salelo te mambo wana natuni yo tata na yo nani nga na otala tata moko mama moko te mamani adam et eve non jamais voilà tozonga na pesi motuna te nalobi yango bien nga na otala tata moko mama moko tata na biso adam et eve sikoyo oyoki yango ke tata moko ta maa moko bude yango lobaki yo kutana libuma adama eve te voilà nayebi ke esa plaisir na la bouche autorisée panza sango vie nanga de la nation et puis naoki obosante vie nanga Zidane Ifekou la Congo 10 donc un grand merci na Rigen Banjo ce garçon de luxe donc toi t'es souviens edingo na play Vali, si tu viens de mater la bagarre a fini, et tu t'es encore là pour ça. Alors, il faut, c'est immeuble. Ça va de la force navale, ça va de la force navale. Mère Mima. Hey, Kamate Loko. Lelo. Ekeli susu. Yaka, kamata logo wana, kamata katini wana. Nasumbisa eli bobo. Lelo, oya bituma batoko. Nyoza matiti solo meki owoka pasi moko.
Voilà, merci beaucoup. Nabi qui le plaisir on a Landry Fouti, les grands Bacala, Nzamba Kanuka. Nabi qui le plaisir on a Platini Banjuzi, Brad Pitt et puis on a santé na Gaylor célèbre les basses. Nabi qui le plaisir maman Wivine moi les Calempera. Et ça le plaisir on a Grâce Temo, la banane de la presse et surtout que dans mon Mikolo numéro 1 il y a danser, je confirme mes merveilles. Donc malheureusement Kaye retard mais dimanche on a tous anaye pour babilo quand ça boy babatu bon la boutique comme tu n'attends félicitations à merveille côté Orlando biso et puis na ba poulenya sa fabrigas maestro na bosanité chef ya edingo moto na ngenge ye dit que ba plat préféré na yo na ngolia mingi légumes kaba pondo ndunda madesu nani na super rango mingi Naleka ngomena na lituma. Super nango mingi. Do you ata madesu na lituma liena. Na le. Nene akelo ki mamuye edi olo madesu na lituma. Mais naleka pas batote hein. Kai pa bana. Soko sali même fête na yo bengi ngai na rolia te na romela te pona mela masanga te. Yango mon colonel qui seke dit hein, monter ma maman Denise Betou au babalana qui vendredi les 15 na miso nzambe babengi so na fête oye te poliaka et pas batuto yaka ba fête te. Non, na keneka ba fête. Soko binanga 18h, okomina na invitation no 18h, na koya 18h. Soko mi 18h30 fête ba na mutena kena ngai. Pona na bokipasho minga kozala. Ngo bateki na fana na fête na yo de 18h, ti 21h, 22h, na zaka na fête na yo. Na ko lugana ni musala obenga ngai na jo enveloppe na tika enveloppe na zongi na ngai pona ninga sona orubina ngake fete ali 18h na ko na ero kumagina mukanda na tiki banzela musupona ibikire banzela musuna ko kende yango na 18h fete bante na meko patienter ti 18h30 so fete réalité na termina ki na zela kate voilà ye dingue to que ba distraction non parce que le loba mbelnya so distraction ba ngi komaka bali o chancel mbe machaki bi oh, trésor à Sala Kiboye. Distraction, il dit. En tout cas, mon conseil, nous avons bien que distraction, nous avons maman nanga moi sinanga. Tu vandi, tu banda catch na télévision. Tu as kotala. Nakina matchite. Nakina ba concert. Nakota kape barti. Tu vas dans notre cas, catch, n'a bunda. Ah, quand on a ça qui est quand on a ça qui est bon. Donc on a commandé bunda qui le na stade. Na la lipongite pour na bunda qui combat bien. Là qui mutu on a perdre. Mais moto na kumisaka aidenga ine o gagner combat. Moto on te na ko barabi no to no te yo ko na group 1. Oh. Na ko ba yango te na lingite yo po na group 1. Do yo pano na bato kumisa biso kumisa ka nzambe po sa nzambe mobulu ye dingo ngami nkola ta couleur ni couleur préférée na ngam na pona ba couleur na ngati muta pona nga oh yo osepela na mota pona nga ba couleur za madame nanga do yo sepela ni lo tenyo mais lo côté oh ya ko bananga ki kamata chérie lata na lati voilà ye dingo komi na âge ni âge ba joueur te lo ba pe âge na solo po so bombi nga lobi na préféré yo lo ba soki yo lo bi bien tengana misa en vérité oh non bi yo ngana ba te yo kolo âge o kokolo ba te na lobi hein yo lo ba po yo lo bi ni ke soki na lobi te yo lo bi ya na sepeli yo lo ba soko lo bi o lo bi ya lokota ngana lo bi ya vrai on a 57 ans 65 ans kay yo ngana lo ba lokota po yo lo ba vrai. Voilà, merci beaucoup. Il a dit vraiment tout comme on a souka, mais je crois dans l'ingaye dit avant aussi ça, tous on en a régi. Bache la bisona no combat o epesa batunyo so somo. Il a dit yo pe o tala on ba TV na biso po a RTG a mambutu a complet quoi. Tota ngana tota mambu o yo ya edingwe au salaki, mais malheureusement qui est qui masima ngonga parce que yo bi TV za ngonga. Il a dit combat o moko yo ubunda. Bimisa moto bozo bunda na michopo libanda ozu michopo olie makile zo tangela yo lokola spaghetti ndezo katana katana et na ministre mutabungisa ki bino abangi azuina ebembe no ya muta michopo apesi yo amatisi no na voiture mo makila mutu nde sala bozo vertige moko poka toki masimango o bapesi yo mutu no kene est-ce que yebisa biso suite a mutu wana akufa ana bomo ipo obimise michopo sans gilet na maboko zokotisa na ebite
mokonzi na moyo lingo sakana ngami te nangi na sakano te nangi nde nayeba vérité oyeba vérité pourquoi toyeba soki akufa émission yosala ngani nga nayeba vérité nango bongo asala émission nasala naboma bato anga bimisa bato michopo te na bisuka wana te biso tolingi toyeba moto nalobi na yo suka wana nalobi yo ana suka bomo pourquoi likoyeba yango kulola musayi meta mosu mpe naoki baprophète baza paster moïse mie na paster nayeba sika te nda baolanda biso baoki nzamba balamusa nani moto oyo bimisa ya michopo so aza ya kufa mponi olingi oyeba yango non mais parce que ape na famille ozoti na famille nango mpo baya komenanse nga te mokonzi baomenanse oyo toyebisa biso akufa to ana bomo oyo nakoloba te oloba te mpo ani edingo oloba te pourquoi biso so tomona image okotisi liboko oza na eloko te mokata mutu obimisi michopo 3 fois na tala na oganga nga mona ndako ozomela maboko elenga michopo yedingwe papa bato wana aza wapi mpo ministre apesa yo ye na voiture abi oyo eza ngambu kende na ye kende okendani wapi donc elikopo osalaki yo na ministre sport non bambote na ministre Denis Kambaya osa mosala emona oui ngabe napesi ye mbote parce que ye moto azosala mpo nga nazongela mouvement mpo obimisa bato michopo me bato wana okendaka na bango wapi tika je wana osakana na bato epai nanga basakanaka te oyoki osakana na bato obengaka na émission epai nanga merci parce que ndenge olandaka biso me ye edingo to wana bezoka toyeba moto wana ana bomoi nalobi tika lisolo wana kota na page mosusu akufa non mais avant tokota na page mosusu il faut toyeba nakoplonge siri yo aza koseka teyebisa biso soki moto wana aza na bomoi to akufa po moninga azangi yango oseka ngai rigen banjuzi bato ye jomoni question na otuna o nayebi so bato baotala émission oyo lokwa match bato balingaka bayeba papa wana akenda wapi tomonake te eteli yo soki akufa to aza na hôpital yebisa biso yebisa biso nangi na sakano te yebisa biso akendake wapi papa te yedi te oyo eza ringi te yedi yo yebisa Kamatelo lelo ekeli susu yaka kamatelo wana kamata katili wana nasumbisa eli bobo lelo oyo bitumba batsoko nyoza batiki solo meki oyoka pasi moko bazokiseli biso yango sikona bato bauti mosika 8000 km